Eza ndenga JDK John Diamonika, nzambe ya mwana moke. Vie na nga mopao mokonzi Kofi Olomide, le jeune Pato Ornella Yowa Kabongo. JDK mopao mokonzi, soda ya poto. John Diamonika. Mwana mobali omona ata moto ya kolinga baninga mpe aza motema monene ya kosunga baninga. JDK mopao mokonzi, baloba balinga te, yo nde JDK mopao mokonzi. Abonnez-vous massivement na chaîne ya JDK mopao mokonzi. Mwana mbola na mposo ya miliki mpe bolinga bato bakongolais na bafrançais bandimi ye. JDK mopao mokonzi, batika ye afanda na ngwende na baconseil na ye ya malonga oyo ezosunga mokili. JDK mopao mokonzi, batika ye, ye nde soda poto. Mbote, mbote na balandi nyonso ya JDK mopao mokonzi, soda ya poto. Merci na patience, merci na confiance mpe fidélité oyo bopesaka soda na bino ya mikili. Bandeko, tos'abonner massivement et gratuitement na chaîne na bino oyo eza ya biso nyonso na nkombo ya JDK Mopao TV. Kos'abonner ezalaka nango ofele, bandeko na ngai. En tout cas, merci na bino surtout oyo bokos'abonner. Merci na bino surtout oyo bopesaki ngai 1000 abonnés. Bocontinuer kos'abonner, bandeko na ngai. Objectif 1500 abonnés. Boyebisa na bandeko oyo bas'abonner nanu te, bokota mingimingi, bos'abonner na chaîne ya ndeko na bino soda ya poto JDK Mopao, oyo nayelaka bino masolo vrai, nayelaka bino masolo pembe pembe, vérité vérité. Bandeko, nayeli bino lelo mwa lisolo mwa moke oyo par rapport ya makambo ezoleka mpona papa na biso Asha Movoto. Bandeko, nayosala mwa analyse. Nayebi ke mabe esi ekwei. Tolingaka soki mabe ekwei, toyebaka koaccepter mabe, toyebaka koassumer mabe na biso. Tolingaka te soki likambo ekwei, ale mbala moko yo wana oye, obimi, obandi koluka kodéfendre, obandi koluka kofinga, obandi koluka kocritiquer. Non, toluka na liboso kosala analyse, toyeba le pour et le contre. Alors bandeko, avant nakende mosika nanu, na kopesa nanu mbote rapidement na sponsor officiel ya JDK Mopao mokonzi, soda ya poto, salon Misha Coiffure et Beauté, 27 000 Évreux La Madeleine, place Kennedy, oyo ya la patrona, femme d'affaires, femme de fer, Paola Misha, motema ya Bosco Boble Njombe. Bambote bisika bozali. Monsieur le maire, le bourgmestre ya Bandal, l'honorable Afo Ndofula Mapuya, merci. Les ressembleurs, Janika Bwiku, bambote na yo esika ozali, ya soda ya poto, Aiko Maneno, motema ya mama Hortense na Deka Danemark, bambote na yo esika ozali. Pesela ngai papa Atos na Vernon 27, bambote ebele. E nakobosana te Samurai Manzau, l'italien, le grand sapeur. Elamba nde elamba eboyaka nzoto te. E nakobakisa Marius Bayende, Rufin Makiona, le docteur, papa Mavakala Jean-Pierre na Savigny-le-Temple 77 Seine-et-Marne. Bandeko, naye kosala mwa analyse na baoyo ezoleka na baréseaux sociaux. E nayi liboso nanu kolobela nanu communauté congolaise ezali. La seule communauté, je vous dis vrai, la seule communauté oyo mabe ekoti makasi, mabe ebakisami et se multiplier mpona bacomportement na biso ya bamama oyo baakompagnaka bapapa, baye kobebisa communauté, et puis bapapa oyo mpe baakompagnaka bamama baye koboma communauté. Alors communauté ezokufa mingimingi na bareseaux sociaux, na bachroniqueur na biso, na bachroniqueuse na biso, na bajournaliste, bamedia, baoyo mosala bakendela classe te. Yango eloko ezoboma, eza likambo na cerveau, eya likambo na maturité, eya likambo na esprit, changement de mentalité, de comportement, les antivaleurs. Bandeko na ngai mingi baza na yango te na bareseaux sociaux. Nasepelaki na mama moko alobaki: "Papa soda ya Poto, ntango tolandaka bino, toyebaka nani illettré, nani zoba, nani bolole na nani oyo ana cerveau. Toyebaka kaka nde bolobaka yango." Nalobi boye: maloba na biso eza koboma biso, maloba na biso eza kotrahir biso, et puis maloba kaka oyo tolobaka ekoki komema yo na gloire mpe na bonheur. Toyeba kaka koloba, koyeba kaka koloba. Bandeko na ngai, vraiment toyeba kobongisa na communauté, mpo communauté eza ya kobeba, eza ya kokufa, mabe ekoti makasi. Alors avant nakenda liboso na makambo wana oyo ya Asha Movoto, naloba na makambo etali bapublication ya Mutakala. Bandeko na ngai bacongolais, s'il vous plaît, s'il vous plaît, nzoto ya moto eza sacré, et surtout ya mwasi. Nzoto ya motu eza sacré, surtout ya mwasi. Comment bandeko ya basi boza kokoka kopublier bandeko na bino ya basi mitaka na bango? Comment ndeko mobali, yo ozalaki na relation na ndeko mwasi na bilengi na bino, na confiance wana, na bolingo wana, mwasi apesaki yo nyonso, apesaki yo bafoto, bavideo, asalaki oyo efala asala mpo na yo sepela, kasi mokolo ebebi, eyindi, makambo echange, yo ozwi bilili, ozwi nyonso, obimisi na bareseaux sociaux? Quel comportement, quelle mentalité? Bandeko na nga, ntango omona ti oyo ezoleka na niveau ya baeglise, na niveau ya politique, bato baza koswana, bazalaki na barelation na bango, kaka l'heure babebani, basecret nyonso ebandi kobima, baaudio nyonso ebandi kobima. Bandeko na ngai, nayi nayebisa bino eloko moko: oyo aza na oyo ya nga, ah te, communauté oyo, peuple oyo, nga nayebi te. Oyo aza na mutakala ya soda ya Poto, oyo aza na audio ya soda ya Poto oyo ya ederangeaki ye to ederangeaki to bolingi boyebana, bolingi soki bayeba bino, bokotisa bavue, bozwa soki ba 50 millions d'abonnés, bokóma soki banani na baTikTok, bokóma soki bakonzi ya baTikTok, banzambe ya TikTok, soki ba PDG, soki banani. Olingi, oza na mutakala ya soda ya Poto, yaka kopublier, yaka kopublier. Ntango mosusu grâce ya kopublier na yo wana okopesa ngai mwa 50 000 abonnés bakoya. Ntango mosusu okopublier ngai, ntango mosusu mwa nazwaka peut-être, naleka même pas 20K, nakoka peut-être na 20K, 30K, 50 000 k, 1 million d'abonnés, 3 millions d'abonnés, grâce na yo opublier mutakala ya soda ya Poto. Et quel mutakala? Mutakala oyo peut-être ekovaloriser nga, mutakala oyo peut-être ekopesa nga susu baabonnés, bato bakoya mingi, bakolinga bamona soda ya Poto. Bapublier soda ya Poto, mutakalize soda ya Poto. Publier ngai, pesa bango batala. Boketshu Wayamba alobaki: bosala nango saucisson, bosala nango jambon, bosala nango eloko ya kolia. Ekosala nini? Bandeko na nga, soki opublier ngai, ekosala nga nini? Au contraire, ntango mosusu na Vietnam bayebaki nga te, bakoyeba nga na Vietnam. Ntango mosusu na Canada kuna, epai ya Landu Dibanza alandanga, akoyeba sikoyo soda ya Poto azalaka. Ntango mosusu epai ya mama Rachu Poba na mo kuna na 77, akoba soda ya Poto. Botika makambo oyo ya bapublication, bandeko na ngai. Botika kopublier bandeko na bino. Botika makambo oyo. Eza na baloi oyo ezopekisa makambo oyo, eza na baloi oyo baokangela yo mpona makambo oyo. Botika makambo oyo ya kopubliaka bandeko na ngai. Yango, bandeko na ngai, vraiment, communauté eza communauté nini oyo? Peuple ya ndenge nini? Il faut kaka mpo ozala na baabonnés, il faut ozwa bavues, il faut publier banzoto ya bato, mitakala ya bato, ya bandeko na bino, ya bacollègue na bino, ya bamibali na bino, ya basi na bino. Bandeko na ngai, ezosala bino ndenge nini vraiment? Okoma bokoki kokomaka bato maboma boye, vena bopubliaka kaka bato. Vraiment, eza communauté ya ndenge nini oyo? Ya communauté ya ndenge nini, bandeko na ngai? Bon, avant nakende vraiment na badétail mingimingi, nakoloba. Yoka Beauté. Si vous avez aimé l'émission, n'oubliez pas de laisser vos commentaires, cliquez sur la cloche des notifications, likez et partagez. JDK John Diamonica TV, votre chaîne. Papa Soldat ya Poto.